Bonjour la famille Zanga, Mutunabino Gilmas toujours na kacha masolo ya sika. Alors, pendant que Inosbi na niveau ya Nigeria, azako beta concert hors du commun, spectacle on a nous salé maté, ko signé ba contrat na ba Davido, tellement que mupepele ki mingi, toza na mvye mususu kotoyo na Congo, ye ko bunda ka ko bundisa bato. Azoko kasuma kambute azako bunda kaka place akokendeza esusute akomi kaka mutu moko boy local yamona sepelaka na ba master ya wenge ba musicien ya wenge en tout cas chapeau ba na sepelaka na comportement ya bana wenge soki bana wenge ba lobito kosala likambo esalemaka erichele lo toto atembe la pulga numero 1 kote ba nombre ba concert ezako beta mana Congo. Numéro 1 mutako wangana azati album kitoko soki Erita Lobi naza na palin ya solo palin kozala soki Erita Lobi naza na mutuka boy mutuka wana peza eza ya solo de mutuka wana ezali nenga moko pena ba feri ba nani seleu scram bango tu bazala kabungu me fali nda kutile lo yebana te azalaka locataire mutu lokola fali azala na azala na abonnement na Pullman kokendekaka na salle ya sport likambo ya Sony likambo ya Sony komona soit disaster soit disa millionnaire mais azalo acheyer azala na salle ya gym ya pamba ya mukete mais azo kende ko louer na ba hotel manque ya responsabilité yango ne bisaka bino ke mutu azala kana mbongo te makambo ya falio bomonaka ezala ka ba doublir. Lelo il faut que makambo ya fali nyoso zalaka doublir. Soki boza komona mutu na mutu zalaka pembeni ya fali boye alingaka jamais kotika parce que bango baye bi secret ya fali. Lelo ba secret zobima. Bazalaka na chaque mutu zalaka na plus de 12 comptes ya email. Tuna nga soki baza 15 soki baza 20. Mutu na mutu zalaka na 12 comptes ya email. Ba tona ka soki batali yo na mukolo moko déjà aux appelé 15 fois 12 za combien? Vous avez des choses qui 300. Ce 300 combien? Ce qui est une fois, trois fois, quand déjà comme une 1000 vies. Batouana. Si Kabiloko a bouillé ça, la cafalia, ça a un nombre de vies et belé. Mais aux autres, comme on a batouza, quand on a un nombre d'abonnés et belé. Mais mon collègue dans un spectacle, jamais, tic, fallait, tic, à la jamais, qu'on tourne de sa salle, dans un niveau à 50 000 clients. Batobe kotala jamais ba koma na nombre ata ya 10 000. Mais yena ba biloko ne ba Facebook na ye ba YouTube boko mona penda tondisi ba million. Mais na ndenge ya logique boye présenter biso ba million na yo wana bazalaka te ezalaka ka ba 5 000 ba 10 000 maximum. Ecoute 10 000 natika la jamais komona concert a fallé esali 10 000 natika la jamais komona concert a fallé beti 5 000. Même Bercy a fallu que tu n'as jamais commandé. Et dans la ba photo et montage, quand on est au monde, on a les réseaux sociaux. Et puis, musicien, boye, a ko sala, makilele ya pamba, un locataire tout fait, aza na banda ko mike mike wana. Un musicien sans charisme. Et n'a pas dit que fali azalaka un musicien sans charisme. Musicien ba fantasme kaka ndeye musicien o atona na fantasme vina mo bimbeza lukuta un musicien lokola fali ayebi soki ayebi ki azam na autorité munene a okiko tambola bitambola tenenge za ko sala ake no koma pe mutu ba location na sala ya Pullman fali azam mobali moko boye na bitso za pena mobali ya solo un garçon moko boye ndire gigolo. Un garçon moko boya bilobela bisalela biyembela azala kana marque moko boy donc oye sala ka penza ke po mutoaz andi make za musicien na ko yemba ngo pe make mobulu lelo sika boko bana suko finga Inosbi a partir ya ba chance ba grâce na ebino boza ko finga ke success ate boza ko finga ke asila. Mais place Inosbi aza ko kende bino bozo kende te a komi ko beta pa podium moko na ba Wizkid, podium moko na ba Yemi Alade, podium moko na ba Davido. A beti podium moko na ba musicien minene na Afrique. Lelo azo ko signer contrat pena na ba Davido pona ko beta ko pona ko bimisa ba nzembo.
Inos bina tenor bazana def jam au musicien ta mo congolais akota na kati inos bia beti ba beti constituting na bango kuna mais wana nyoso boza ko lobela yango te boza ko mona griffe wana na dia def jam penda inos bia zana kati mais bino telema na Congo boyeba ka makambute boyebika ko critiquer ko loba bilobela boza ko lobela makambo wana te makambo ya grave yango wana akoti penda beti na place ya mystique. Inos bipe abeta déjà na ba na podium moko na ba whiskey de ba ba tebele belona déjà na Africa Nation ezaso na 2019. Inos bi place azako kende fali alko akoko azala kakuna te fali za mutia ba kosa leka pourquoi toza ko mona fali na ba festival ya minene minene wana te pourquoi to mona ka fali na makambo ya gravity kata makambo ba bêtise ba banin ba makambo ba les a côté ndesika to kukuta fali makambo ya les a côté ndesika to ko mona fali azala makambo mais na place epende ko travailler esika batu ya mingongo batu ba bi musique baza okuta fali te okuta fali te akoma na ka boxer ba box okutu boza ko fali azako tsala muto ken azala ka akoma ka makasi soko zana una makasi na tirele na yo sika makolo na ezala ka makolo ko lemba makolo elemba ata soki asali force za ko force ko zala likolo makasi me makolo elemba azaka makolo penza ya biente sika mutu wana akosala likambo penza ta aza boxer akosala likambo e boza ko loba soki dola soki dila so abeta ki nani oyo soki nani Emel Alliance mutu wana nanu so bobozi soki fali aza pena mobali ngango na lobaka fali aza mobali te soki Emel ya mutu afinga kayo pourquoi mutu nonde akolanda ye mutu bafinga kate soko zaki mobali ngake wa affronter Emel ya yo moko soko zaki mobali fali affronter mutu soki pe omonike e komi likambo ako ya ko prouver ke yo za danger otie micro Oche mikrobi emela tosa la sika kompetisyon po yo ozo mona ki ngana na zaso ki nenge nini ngana leki yo toche sika ba mikro to yemba tota la mutu aleki muninga me telemaki oyebi ko yemba te telemaki ozala kabi yembela jamais encore jamais ozala na kapasite kutu na kuraja ko bengi sa mutu loko la emela bosa la penza nini ringi ya ko yemba oko kate oko kama kambu wa bongo te yango okoma na yo mutu ya ba e okoma na yo egri soki ino subia beti kotoyo osiliki botali fere mikolo azana concert na Allemagne oza deja na kanda eritier na Congo aza kosakola yo atmosphère penda lelo eza ko permettre te batu balobela yo situation toza kolekisa na Congo eza kolimwisa yo fali pokoze sou musicien te lelo ekoma wenge soki batu baza kolobela wenge batu baza kotuna fere akoya to akoya te lelo koma so balobeli wenge il faut balobela pe fere so balobeli fere il faut balobela wenge ekoma makambo ya 30 le 30 juin lelo fali mungon kombo na yo image na yo eza penza enterré lelo image na yo na kombo na yo penza eza enterré puisque lelo to bakoba komi koloba ba vérité pa ya fere vérité pa inos bi vérité pa ya eritio tanabe vérité pa ya ya nani oyo na niveau ya États-Unis za kosala ba tourner na ye nani Fabregas Métis Noir na Congo wana eza makambo ya wenge sika yo za wapi album na yo elimu eza na marché te oza koyoka na te olimwe activité eza te okomi kolukisa combat ba combat ya inutile wana pona kolukisa actualité pour na ko créer ba actualité mais tellement que za mayele te ngana ba ka fala za ka mayele te puisque biloko za ko sala wana e ko ki ko mema ye musika komba ya boye soki za mwana mobali aya ame makomba wana mukola okute emela na poto asala biloko wana mukolo ko ya na poto kanga makambo wana menase sika nani oyo emela okutala ndenge koto ba loi ezalaka ye moko ayebi yango fala memaka toujours ba bêtise na Congo era finga kabasi ezaka na Congo era za ko denigrer ba kofi ba were ezalaka na Congo mais soka mati na nord azonga kana normal soki fala monique aza danje kote makofi aya ko bundisa ba buba buba za wana na France ya ko bundisa ye ba streamer aya ko mekanano ba misusu wana puisque aza makasi
parce que na Congo ezaki emela pe akuta ke azo yemoko akuta na na ba misusu ezana ba musicien ba ko sala ye mabe ba box wana ko sa ko sa ye ezana ba musicien ba ko discipliner na public e wana ako regretter kutu mukola botama o fali na ta ko ba ko regretter ezana ba musicien ba betaka na ebite soki bino bato tok kutu ba o ba ko balobela ka fali bango kutu ba za ko lemba bawo balobelaka fali bazaya kolemba bakoloba nini bakobandela wapi po basukela wapi actualité ezati basutukeli actualité ya komba komba oyo elingi kolamusa batu naye me bazaya kokufa bazaya kobeba bakokoka isusu te presque les réseaux sociaux et comment ya batu ebele mutu na mutu azako défendre ba droit oyo moni ki faut défendre. Mais ce qui a fallu tellement que je me suis dit que la vérité est comme passe. Pour que la vérité est comme passe. Il y a un peu de temps que je me suis dit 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 que je toujours. Avec ma compte na bino ya ba email ebele ebele wana bozoko kisa kutu ko steka na ko somba musicien na bino te soki falaise ala ki danger ala ki ka ndele lo azwa pena ba disque ya diamant avec un nombre d'abonnés wana nde akoma na ba disque ya diamant mais tellement que batu bayoka kaye za ba bato ba, ba doubla ba email mutu na mutu na ba sok ba te ba sok ba zana ba email e belé ba fane nyosa wenge ya ya fali ba zaka na ba email son 4-5 yango sika bango ba somba ka pe musique te ba zala ka ne makasi kotala me ba zana faiblesse ya kosomba ba somba ka penza te eza bato ba talaka depuis 2007 petit fali yango ze koloba ngai na ko zwa disque do da 2-3 mois ala ta chemise ya carré carré azolo ba bilobela wana. Depuis 2017, till le 2022, 5 ans, alors bas de 2 mois, il y a un fallu à yata na biloko ayebite, biloko maîtrisé tenir à mes magana ba réseaux sociaux. Ayebili kambata mokote koserina ba réseaux sociaux. Un résident ya France, la fin d'aga na France, famille na France, mais azala kana confusion na makamunyo sokaka ya ba réseaux sociaux, miki ba base ya ba basic, ba biloko moko élémentaire, lokola ya ba streaming, azoye bate, ayata koloba bilobela, nombre kuti ya ba. Anga ye Dieu est bon que les lots aux amona ba vérité. Dieu est bon que les lots aux amona ki fali azalaki mutu alokuta fali azamutu kosa leka azamutu moko boye yako az influencer quoi azamutu moko kaka ko influencer batu na ndenge ya négativité. Les lots boza komona mutu boza ko finga chaque jour mutu boza ko chola chaque jour azako kende azako mata azako mata. Inosubi lelo azako beta ba tourner oyo falina na beta te. Inosubi azako beta ba azosala ba actualité na ba activité oyo falina na ameka kutuke. Inosubi beta na nini na West African Nation, abeta na African Nation, lelo beti na African Day, African Day penza oyo monda che eleki na YouTube. Inosubi apreste wana. Boza si ke fala se pelaka na makambo wana. Boza siri ke fala se pelaka na makambo abo komona penda mutu lokola inosbi aza ko excelé penda boy aza ko mema sika bato ebele ebele ba fingisa inosbi fala komo ko créer bato pona ko finga ko tina na mutu lokola mundibwa ke ne ko finga inosbi matuka inosbi ko ta okipe bino te pros po niveau oyo inosbi aza nango buzuluka ko jembela buzuluka ko jembela sika succès ya inosbi boko ka yesu suti. Inosubi akoma na niveau mususu. Aza mizisi ya kategori mususu. Fali oza poids léger. Lelo okoma poids léger kote miziki. Poids léger. Mutu nyo sa kobeta yo lelo. Soki bache ibrator kote miziki akobeta yo. Kote ndula kobeta yo. Bochepe na mikrobo akobeta yo. Na kocha mtu lokola eritye te fere te inosubi te. Paske bango bakoma ba poids lourd lelo. Soki ba tie bango pembeni na yo penda ba tie boye bo bandi ko yemba me okobela mutu fali okobela mutu kozala ozanduliste te oza vagabond oza parveni na musique na ndenge ya logique soki to bandi ko loba penda ba logique oza parveni
sika ba petit na yo batu no ba bandi na yo ba mbwa na yo ochawana bazalaka na capacité te pe na force te akolobelo ba vérité yango za ko pola balo pa bombe la ko vérité yango za ko pola oza ko dinda mais batu ba yo kaka ba vérité batu ba za na batu ba lobelaka bango ba vérité batu lokola ba héritier wata batu lokola ba faire gola batu lokola ba inosbi bango ba yo kaka ba fan yango boza komona baza ko exceller boza komona baza ko évoluer mais mutu lokola falia yo kela kanani nani mutu yo kela nani mutu nani mutu nana ko azana capacité ko ndeko ebisa falike no boye na boza mabe bako akobeta bango soki aza ko yadina makofi libanda seke na kati za ezali kamu mususu na suke leawa na video oyo partie de ezali na ko pesa bino tu ba mbote bana France, Belgique, Suisse, Londres, Genève, Allemagne, Angleterre, Irlande, ba Suède, bino tout na kati Canada wa ozala na Montréal, Toronto, Québec, Colombie-Britannique, ba Alberta, Edmonton, bino tout na pesi bino ba mbote. Bana États-Unis, bana States na pesi bino tout ba mbote. Ngomtu na bino Gilmas na lobaki déjà na kotika bino te. Naza ko continue avec histoire ya ba analyse kitoko, les angaï. A plus, bye.